Bonjour à tout le monde, c'est moi Gilmas, toujours Noko ya bana, Muyomba ya batoto, les tontos de tous les enfants. Pendeko, yaya pele ki ya ba sœur oyo bazana mayele, ba sœur intelligente, nga naza sika ndeko na bango. Yango ne ko pesela bino ba analyse éducative, ba analyse oyo eza vraiment à peu près près, à peu près juste. A passant à opéra nanou ba Ariel Biatouari, ba Mbote, ba Billy Rose, ba Sandy Bekate, nia ou a passa Irene Mabueni, bino tuba Gustave Tola, na bosani binote, analyse kitoko yangoyo. Noko azongi, na monike palpitation koti, na makambu oyo, ba tuebele, ba zo bungi sa morale, ba rezo. Parce que bazo comprendre fo ya makambute yango ifalaki na pesela bao baza ko sepela na banalize ya boye na lakisa bango pourquoi et comment Nicky Menga aza mutu ya ko soutenir ya ko supporter et non ko finga na oti kolanda bandeko na biso ba marocain au lieu basala moyen ya ko katisa mai wana oyo ya ko katisa na Espagne bato ebele bazo uta ba ba Mali, ba Nigeria, ba soki ba Senegal, ba zwa kati sa mai wana, me ba ndeko na biso ba Maroke, o mi bale o ba tika la penda na kombo ya Nicky Menga, po na business, ba zwa kwa ko traverse te, ba bloke, ba se bloke na nivou ya Maroke, po na biloba loba, po na bases, pe na pe po na ko tika la kaka mikala, mi ya petit ser, ya ser na biso oyo, ya empoli ya poubelle ya Karine Mokonzi. Na repete yango pe na lobi na je ne marche pas mes mots. Bino ba masa ya Maroke wana bosalaka ba analyse ya pampamba boza ba mikala ya Karine Mokonzi. Verite yango wana. Soki lelo tomoni Nicky Menga kiti na Brazza. Tomoni ba yambie. Tomoni ndenge ba yambie ndenge bazo kaba bakit scolaire. Na bana na bana ba école primaire eza esengo nanu impona komona ete bana ba kokende classe bana ba kotanga ba oyo balizalaki na difficulté kozwa ba matériel scolaire bazwi yango eloko nanu ya liboso ya ko féliciter yango wana il faut ko sepela na eloko ya muke oyo mutu aza kosala geste ya muke positif faut ko sepela nango bokomi kolekisa. Donc, batana bino na kufinga ka Nicky Menga mitomani bipolaire est-ce que boyebi ba definition ba mwana c'est ça la question na question liboso ya komituna est-ce que bino ba maroke wana boyebi signification mitomani botanga classe ti wapi parce que soki na koti na ba definition je ne suis pas sûr que boko sa sortir nango je ne passe pas. Banoko nazawa nazawa po na bino naza ko défendre bino ba ser nangai ba vérité fo lo ba maka ba tu ebele baza ko bunga nzela la seule mutu o naza ko mtala na musika aza ko défendre Nicky bien penza eza Magali lo mama na niveau a Belgique o penda courage ebele aza ko comprendre mission nini mwana mwasi o ya Nicky Menga ayaki nango na mokili mieux vaut tard que jamais. Soki totali Karine Mokonzi soit disant mutu oyo ayebani na ba réseaux sociaux congolais ye asala nini ye mutu aza ko contrôler bino ba mikala na ye président na bino wana asala nini po na bana na ba mbongo bakabela kaye soit disant ke Nicky Menga akena Brazza na mbongo ya batu ba invité ye kuna mais eza acte ya félicité kotala mutu oyo auti dale neya Nicky Menga auti dale neya. Depuis ce qui avril et na septembre le lotu za na 5 mois ce qui 6 mois ba komi ko invité ye ba place invitation ya boeza et sale makate Karine za na ba réseaux sociaux depuis combien d'années ba invité ye wapi ba grâce mbizi ba invité bango wapi bango basi pe ba congolaise mais ye Nicky Menga atikala jamais koloba ko benga bino bolobela boyaki na ndenge na bino. Soki bomoni ke bozoko kate, bozoko kakolobela ye lisusu te, bokolongwa na marke na bino pe na malembe. Olia kofinga, bino boebi signification ya mitomani, mutu oyo nano alongwe cheye.
andimi kotika bana azui avyo risque wana tiko kende na Congo kosali sabadu ko kababadon bobanda kofinga mitoman bozana posa ya ba view ya ba wario yango ne boza eza kosala bino telemake bozoko kalisusu kosala ba emission te ba emission na bino ekomi kaka ya kofinga ka mwana mwasi kaka oyo yani kimenga kaka ye parce que bozoe ba ke ba vina bino kolo ekoya epa ya ba a partir ya banani ya ba wario me verite ke bozo bunga nzela bino nde ba vrai mitoman soki ba lobela ka mo ya bipolaire au vrai sens du mot bino ba marokende boza ba vrai bipolaire parce que bozo ye bate sika nini boza bozo ye bate quel pa ya dasi ya kobina na, na salsa oza kobeta malelo boza vraiment ba burike makasi ba ndeko nanga botika na lo banan ba vérité soki ba invité Nicki Minaj lelo na Brazza bolobi ake na mbongo na ete ok ba invité ye ba futeli ye tiki ce qui a déjà une grande personnalité soki yona bino batu boza koloba nani mutu ba invita kaye boya par ba musicien ba haute personne ba personnalité ya bamboka soki ya ba organisation ya ba association bangonde ba invita ka bango ba Monique eloko moko ya poa na kati ya Nicki Minaj yango ba invité parce que présence na ye ekopesa pe mouvement na ekopesa pe makambu esika ba invité ye pourquoi ne pas comprendre loko ya muke muke wana te me boko takakaka boko tsakaka basongi songi ondire bana mi bana basi makambo ya o boko kikolobela te yango nde boza kolobela olie botala esika nini positivité na likambo oyo Nicki Minaj za kosala bozo lukisakaka ba place moko ya ba bêtises inutile aucune part na kati ya ba ya ba analyse nyoso oyo batu balobaka na monde peso ki botangi bible nyoso bandelti na suka natika la jamais komone sika nzambe akela mutu ya parfait na bato baza na kati ya bible bazalaka na ba defaut na bango balakisaka ba defaut nango na kati nani na kati ya bible na ba defaut ezali ezala David David joza ki ye mutu penda alinga aze kolinga basi makasi boke Abraham Abraham pe ezalaki mutu ya lukuta so boke epa nani ya ba Noa Noa pe ezalaki makana makambune mutu nyoso oya kombone komami na bible ezali na ba defaut na ya minene minene sika mutu oya kombo pe kota na bible te Nicki Minaj soki azana ba defaut na c'est normal yo pe ozana defaut nga nazana defaut c'est normal mutu nyoso oza abengami humain être humain azana defaut pourquoi biso ba congolais to bunsala toujours congolais soki to moni ba defaut na ye mais azana kakalite moko ya bien oya za kolakisa na miso ya bato mais faut ko applaudir eza acte ya ko applaudir acte ya ko louer mutu asali dale ne ya ba auti na komba komba na ye malgré ba mbongo aza kozwa olia a récupérer poto lobaki aza na position ya faiblesse mbongo na soka zaki mutu yako angaki akokupe kozwa ngo ale na ye mais soki aza na esprit ya kobimisa mbongo ngo poisson bénéfice cartable ata moko ata bike moko papier moko po mwana moko boyake ne na classe eloko bino bozo kokate bino baba mikala ya Karim Mukonzi bino ba maroke wana soki boza ba rose bobona ba soki nani wana bozwa kambongo na YouTube botika bosala nini na bano ya Congo o bazako bazako tambola na nzela ba clochard bosala nini parce que bino boza bokomi ba donneur de leçon bino bosala nini na bambongo boza kozwa Nicki Minaj zimbongo oui mezo sali sabana na Congo bino bozo zwa mbongo bozo sala na ngo nini sika bino bokomi ba donneur de leçon bo pesa leçon na nani na réseaux sociaux kaka po batu ba yo kabino quand même bande ko na ngai il faut ko doser il faut ko boza pe danger te il faut ko doser bokomi neti bana basi il faut ko doser mutu o bolinga ki bo finga mutu o ya za penza mitomani ya solo côté basi eza Karine Mukonzi c'est une fille dévergondée. Mutu waza ko konza bino azala mutu lokola Karine Mukonzi. Me bino nde boza koleka, bofinga mutu lokola Nicki Minaj. Soki bino bache bino pena fara bo solola na Nicki Minaj boy. Bo pesa na ba ide. Bo okoka. Po Nicki Minaj ya 2000 ya avril
oto ba basiri to bandai ko lobela ye na niki menga ya lelo baz aza su ndenge moko te aza niki oto yebaki na 2010 te et na 2005 na avril te asi a changé po état d'esprit na ye comme état mususu asi a comme transformé de kozala mwasi ya position ya faiblesse lelo comme na position ya force il faut ko yebali kambwana niki aza niki ya ba avril te niki asi a lekisi déjà ba asi a katisi ba étape étape ya faiblesse ya convalescence le loi comme na nini ya na nini ya na étape ya force soki le loi ba bengisi na niveau ya braza ce n'est pas parce qu'il a na faiblesse parce qu'il a comme déjà moi si ya force ba réflexion na bino eza bana mike boyo kanano likamboti ko loba bino moko kete azana soki abela ka estoma azakuna azobela mutu nyoso oya uta ka poto ko kende na Afrique abelaka mutu nyoso atamusu ba misu bazama kasi me batu ebele ba koyoka bayoka ka ba fièvre ba makambo ebele soit disant niki aza mutu ya batation soki ba estomé sa la kaye pas mutu nyoso aza sous médication akomema ba médicament na ye soki aza na ba pilule o aza na ngona ndako akomema ngona Afrique botika ba biloka lukuta pam pam ba wana soki bozana emission ya kosala te bozela boluka emission bozela sinkolo bokozo emission bosali na bino botika koma dicter botika koza koma sous dictature ya mutu lokola Karim Mokonzi pourquoi za ko dicter bino ba papa mikolo boy pourquoi za ko dicter bino mwasi oyo azana nu impoli aza illettré aza mal éduqué aza poubelle abebi apanza bor aza mwasi oyo donc mulaso alekisa plus de ba 30 aza mwasi ya kolobela te me ye mutu aza ko konza bino botala boyo kananu ye mikolo mungongo na ye na ba réseaux sociaux na ba video na ye mungongo komi ya ba crashé komi ya kolenga zokola komi mukolo ba biloko aza komelezo ezo simba lisusu nzoto na ye te mutu ya boye olie bino bozwa ta ya kopesa ka ye conseil bozozwa ta ya koya kofinga ka bato Kongo foto comprendre likambo moko toko évolué te sans que to lingana esprit ya division e komi trop kati na biso mutu lokola niki ake azui chance na ya ko mata vu ake na Afrique bino olia ko ya ko tombele bonne chance boza ko fingisa e boza ko finge boza ko critiquer ye soki ezalaki ko nigérien nde boza ko betele maboko mais pour eza congolais il faut bo finga ye kaka congolais faut ko kolamuka bofani na Maroc combien de temps ça changement de mentalité boza na Maroc mais bozo ko ka ko changer mentalité te yango batu lokola bino nde boza ko mema Congo na mokongo bozo mema Congo tina bapoto bino nde bozo yana ba communauté ya libanda boza ko bebisa communauté parce que bozo linga ko se transformer te bozo linga ko s'intégrer te Maroc eza kutu mabete eza place de Dieu fallait bozo esprit esprit mususu esprit ya développement na mutu mais bino makanisi na bino eza kaka ba reculer ba 1980 pourquoi mutu lokola batu lokola bino bosa la émission ya 2 heures de temps mutu mukolo ba papa mikolo bosa la émission ya 2 heures de temps olia okende koluka musala okende ta ko s'intégrer quelque part oyé bandenge ni basala ndenge ni mutu okosala na vie parce que makambo ya YouTube ne kaka botala batu abandaka makambo ya YouTube bazala ka lisusu te bachanja ka métier eza eloko moko temporaire mais bino boyebi bien que boza na pays ya transit Maroc eza transit parce que objectif na bino eza okende poto mais bo bloquer wana pona kolobela kaka makambo ya basi soki bosali ata makambo ya basi pona kopesa ka conseil c'est bien mais valeur ya mwasi ya basi ya congolaise bino boza kolakisa ngo na ndenge ya mabe boza kofingisa toujours ba congolais partout mukolo nini bokozwa esprit ya kolobela ba congolais nanu na esprit ya bien na makambo ya bien bino bozo lukisa kaka babata la bino baseka batu bose kisaka ka batu baza kobenga ka bino siliba na sima bako chaka bino batu wana soki botali bien eza batu soki baza na poto ba ishua poto soki botali bien ba s'intégrer na poto te parce que mutu normal afani na poto bozo mwana neti na France nanu na Belgique batu baza ko évoluer te parce que tolingani te toza unité makamunyo seza en désordre
biso pe na réseaux sociaux tozokotisa makambo kana na désordre mutu lokola niki menga yaka mutu ko félicité asombeli individu mutu atikala komona te na vie atikala koyeba yete baza ekolo ekolo pe moko te donc makambo donc baza batu batu différent mais azui moi sadaka na ye apesi Ezak quelle bénédiction moi si wana kozua mère moi na wana za koloba merci papa na eswat mama na za koloba merci ezaba bénédiction ba ezako kene na maboko ya kar, ya nani ya, ya Niki Menga eza maboko ya Karine Mukonzi te eza Niki parce que bat baza koloba oh nzambe apambola yo merci nzambe apambolo mapambolezo kende pa ya Niki Menga mais bino boza penza ba boza bokomi ba, bokomi penza batu moko inutile bokomi inutile ngana za mtu na lobaka verite so na mwani likambo zo simba tena yaka kolobe lango bokei musika Niki Menga soki ya sali erere na ba makamuyo sa sala ki aza parfaiti te eza na ba erere ope ya sala ka me soki bo mwani mtu wa sala ki erere maza kukorije erere na ena bolamu baza kombie na kominote na biso baza kombie na kominote ba o baza kusala biloko ya boye. Je ne pense pas que beaucoup compte pas aux alamike bazamuke na ba musicien bazwa kambongo ba po ba yemba mutu penza bazwa kabambongo basala kababiloko ya boete mais mutu o ya semba kata sala ke loko te me abimisi mbongo na ye baza ko inviter pe place bipai boy bokomi ba jalou lisusu mibali moko ya soni boyo kisinga soni pena ah moyena continuer susu ezate na yo ngana za mutu moko emotionnel Naza imen, na yebi pourquoi na yeko lobela sije oyu. Je sais pourquoi, parce que naza ko sentir, mwana oya ko zwa kartable wana swate bik. Azalaki nangote, azwi yango. Eza eloko moko ya bie pona peyi na biso eza biente. So mutu azwi courage ya ko sali sabatu. Mebino boza ko zwa courage ya ko finga kamutu wana. Meboza babete mituweza ko sala te. So ki orepo reponde nga na ko reponde rebino. Parce que il faut que tu aies capa pressi lesi na makambo na kamususu ngana za noko ya bandenge na lobaka na kolobela ka kongolaise nyoso ezaka ka nikite nyoso o ezaka kosala action ya bien na kolobela ye partout ezala la peniel na kolobela ye kutu ya za danger parce que ye deja sala makambo ngwa sala ba acte sala ba collecte na ye kaka ye pe ba finga ka ye pa ya bana basi ba kongolaise faut que changer ba habitude bo foko changer ba caractère ezanga Gilmas noko ya bana mutu oyo alobelaka makambo nyoso alobelaka pe mutu tu parce que na banga ka mutu te vérité faut tikala la vérité on est dans les bons toujours ngana koloba na ko sil to makambo ko suka wati so ki fo na ya na 3 émissions pona makambo 4 5 na ko ya nango faut botika mwana mwasha na kinya sala makambo na ye mukola sala makambo na ye bozala kite boya kinde ko ya pe mukolo mukolo bokolemba boko kitape na nini na nani na tre boko kina makambo na bino yako tikala na makambo na ye bo supporter na makambo na ye bo tika motema mabe ba mama o baza ko benga bino baza ba jalouse ba ngonde baza ko sepelate ko mona ete Niki Menga evolue kaka bango batu ba supporter ki Niki lelo ba moni ke Niki Menga akomi bi akomi na position ya force ba komi kolamuka o nzambe ezande boy akomi nde boy ba koti si jalousie ba mama ya pamba ba papa moko bizarre bazanga position botika mutu asala makambo na marque na ye soki nzambe ya PCA deja parti na ye ya PCA lupemba bo pesa ye droit na ye parce que tout mutu na mutu na tour na ye chaque a aso tour chez le tailleur soki leloza tour ya Niki Menga lobe kozala tour na bino botika ye a jure na benediction oyo nzambe ya PCA chamuntu chanzambi chanzambi ezanga mtu na bino toujours Gilmas nakotika te oya koya na koya lisusu bye.